Amen. Nazako lukamoka ba réponse ya maté à toté awa ser koko apesinga. Gloire à Dieu. Yango na msaka yo. Yakaka kiltava. Yakaka kiltava bandaka na adoration bandaka kiltine bandeli. Tamba ko gumba melanzambe kota mobimba. Okozwa réponse à vie na yo. Amen. Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Quand vous soyez avant ton bandit qu'on adore Nzambe, Nzamba Zalaka déjà présenté pour faire dire Jéhovah Shama. Dieu est présent, il était là parmi nous. Donc il y a ça qui avant 10 heures, Azos et la Yonanga, a tiré ce Seigneur, a tiré les signes comme bénédiction, comme guérison, comme restauration, comme délivrance. Bisonde et comme il parle, il y a attends. Vous avez dit qu'on adore le mot, on reçoit réponse. Il y a ma question au moment où tout le monde semaine mobimba. Amen. Amen. To pas molinzambe pour salir songolu ya côté les maliboso awa. Nous disons merci à l'Éternel et nous disons aussi merci au pasteur Jean-Pierre qui nous a fait confiance d'être là ce matin pour prêcher la parole de Dieu. Peto pamboli bisonyoso bandeko nyonso équipe dirigeante le papa Didier bisonyoso bandeko nyonso tozwami awa. Yosa présent na o lelo ayete vraiment nzamba zo lokumu to pamboli pour na bozali na biso lesiko. Amen. Amen. Nous allons partager la parole de Dieu. Donc parler sur thème na biso ezali pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime? C'est une question. Pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime? Tote na yo on peut se répondre, Mamika Sanda. Pourquoi tozonyo kwama? Alors que Nzamba zana biso. Réponse de Royelo na mutu. Maman Fallon, réponse de sa réponse. Maman Fallon a dit que zanga goyeba. Sandra, encore yo mikolo li pateza li kolona yo. O azana miso moli mo fa mona. Dimanche de lekina dimanche to somo na Nzambe pena lo leza li kono ya kofumwa. Tikala ndenge wana. Pourquoi nous souffrons-nous alors que Dieu nous aime? Pourquoi? Naza na réponse. Maman Fallon a dit qu'on a poto zangi koyeba. Lukaka ko ezo ya na mutu na utam susu. Ya bonde réponse ya question oyo. O yona ngande to luka réponse. Yeah. Yona ngande to luka réponse. Certainement tam sous réponse ko bima na munoko na yo. To pe na munoko voisin. Amen. Yeah. Alors pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime? Pour retenir réponse à Maman Fallon. Ozanga koyeba manque de foi, négligence, manque de patience, ozanga koyeba manque de patience, ozanga kondima. Nyonso tu wana ezali ba maka, ezaba mabaku, c'est-à-dire ezali ba na benga monini, c'est-à-dire oh ozo zanga kondima wana, tango yozo zanga kondima Nzamba zo sepela te. Alors comme le lisumu liboso na Nzambe. Tant que yozo zanga kozana patience lobi papa Didier. La promesse na Nzambe. OK luka solution na marque na yo. Nyoso tu wana pezali li parcours, c'est-à-dire ou atteindre but na ote. Parce que le péché c'est rater son but. Donc réponse na yo boko loba wana na o bande ko balobi tout fait partie. Na réponse ya question bonne. Alors nous allons parler. Nous ouvrons nos Bibles dans Ésaïe 59, du premier verset au 4e. Bon, c'est une question. Hein? Donc, tout au Bandoloba, tous nous avons des réponses. Donc, nous avons des pour nani tonyo kwa maka au moment où Nzambe alingi biso. Totangi na Ésaïe 59, 1, 4, o azu ya kotanga. Question pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime? Ma réponse est comme ça, on va déceler dans la Bible. Donc l'équipe va pas dire. Alléluia. Amen. Je lis au nom de Jésus. Isaïe 59, verset 1 à 4. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Ah, non. Loboko na Nzambe za mokuse te pona ko bikisa.
question batunaki biso mais ozonyokwama mpona nini au moment où nzambe alingaka yo moko ya eyano ezowuta kuna mpe balobi loboko nzambe angani te nzambe yangani te balobi loboko na ye eza mokuse te mpona kosauve toleki papa di ni son oreille pour... Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dire pour entendre. Papa Didi a telemi. Loboko na nzambe eza mokuse te mpona kobikisa yo na ngai. Babakisi balobi kaka loboko te, matoi na nzambe mpe eza mangongi te mpona koyoka yo na ngai. Olandi hein? Donc nzambe loboko nde eza nango prêt mpona kosauve. Séparation entre vous et votre Dieu. Balobi mabe na yo na ngai moko ba mabe oyo totangi awa yango nde mutu eza kokabola yo na nzambe epai ya nzambe eza lokola crime mabe na yo ntango ozozanga patience eza fruit de l'esprit bible elobi awa moko ba réponse bapesaki biso donc eza lokola orate biti na yo ntango yo ozangi koyeba manque ya connaissance ndenge mama Falon alobaki awa bible elobi bakisa connaissance na boyebi na kondima na yo nyonso tu wana ezali ba element oyo tango yo zangi yango wana ndezo sala bokabwani ya yo na nzambe manki ya foi yo na nzambe bozo kabwana po yo zangi kondima liboso na nzambe oyo alingi yo tokeipa. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Korate bitu wana bamakambo totangi awa biso nyonso tuto lobi yango wana nde oyo babengi mabe oyo ezali koempêcher nzambe mpo asala. To continue. Car vos mains sont souillées de sang et vos doigts de crime. Vos lèvres pour faire le mensonge. Votre langue fait entendre l'iniquité. Voilà, continuez. Ni ne se plaint avec justice, ni ne plaide avec droiture. Ils s'appuient sur des choses vaines et disent des faussetés. Ils conçoivent le mal et enfantent les crimes. Amen. Biso no surtout toyoki. Balobi toboyi kozala sembo liboso na nzambe. Toboyi kozala sembo liboso na nzambe. Toboyi kotambola na ndenge elongo bani ndenge nzambe alobi. Tozokanisa toujours mabe. Tozoloba toujours mabe. Yango wana ndezo bima liboso na nzambe lokola crime na relation na biso na nzambe. Tobosana te toza na mwa ya ba alliance. Après il a démontré yango lobi. Alliance alobaki l'alliance est basée sur l'amour. L'amour comme ya alobaki. Notre alliance avec Dieu, l'alliance doit être basée likolo na bolingo. Tant bolingo ezangi, tant bolingo ezate, donc quelque part alliance ezali brisée. Na katikati wana alors tangu pe yona ngai tozangi sembo katikati na alliance wana. Tangu pe yona nga na relation oyo etongi alliance abiso mibale. Toza droite et yango wana ndeza kokabwana bokabwani wana nde yango esali ke bolingo ezate na katikati na alliance wana. Amen. Papa dit totanga lisusu bongo tokembala moko. Totangi na Psaume 73 26 à 28. Psaume 73. Ezap Psaume Azaf. Psaume 73 ezap Psaume Azaf. Azaki mosali na nzambe. Azaf azaki mutu azaki intègre, azaki kotambola malamu liboso na nzambe. Mais vie na ye bandaki kosimba te. Banzala, bampiaka, bakozangela mba kolata, bao akelela na mkina tongoli pokolia ya te. Donc babiloko wana nyonso tu ekomelaka Azaf. Siko Azaf akomi kobituna nga nazobanga nzambe. Nga naza serviteur ya nzambe. Nga nalingaka nzambe, nabelelaka nzambe tongo midi pokwa. Voisin kutu donc soko tali voisin azobonga, azokende liboso entre ta voisin ngo abanga na nzambe te. Bongo ngai na obanga nzambe pona nini makambo yo ezokomela ngai. Amen. Papa dit atangi pona biso. 73 combien? 73 26 à 28. Ma chair et mon cœur peuvent se consumer. Motema na nga pe nzoto na nga ekoki ko sila donc kosila oui
na lingala. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Nzambe akozala toujours libanga ya motema na ngai pe bozwi na ngai partage na ngai. Car voici ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tala ba oyo bazotika nzambe na musika bazobeba. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Nzambe ayebaka ko anéantir kosilisa bato nyonso baza infidèle vis-à-vis na ye. Pour moi, Pona ngai m'approcher de Dieu c'est mon bien. m'approcher de Dieu ko poussa na liboso na nzambe yango nde bolamu na ngai. Et je place mon refuge dans le Seigneur l'Éternel afin de rencontrer toutes tes œuvres. Nakei ko bibomba epai na nzambe enfin ya koloba bolamu ya nzambe katikati na bomoi na amen. Amen. Et Sylvia, nous sommes en train de parler de pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime. Et tolobia que tozali na sanza ya alliance. Alliance n'est pas dit expliquer longuement dimanche. Alors qui est belé. Alliance c'est après ce qui est exemple alliance c'est abandenge belé. Alliance entre moto na nzambe. Alliance entre moto na moto. Yango pesa alliance. Ba alliance c'est ba forme et belé selon kaka batu to ndenge nini mutu akina contexte nini ya lingi. O batu soupe bazana ba alliance na kongo na ndenga mabe. C'est-à-dire tant ya poni na ye ala la kana bibembe wana za ndenge na ye. Tant ya poni na ye yake na kola na ba cimetière wana za ndenge na ye. Mais biso toza bana na nzambe. Tozo parler sur alliance ya moto na nzambe na moto pe alliance entre moto na moto. Donc alliance oyo eza ebele mais biso tozo parler sur wana parce que biso to lukande nzambe de tata na biso to yamande Yesu de tasikola biso asomba biso soki lelo to peta masolo ba alliance eza à cause na ye. Ya mwana monaka okoki kolala na butu boye famille basala réunion balobi o tozo luka ye me to mona yete pona nini parce que makila moko esopana makila wana ya mwana sala alliance ya yo na nzambe pe makila wana eza ko couvrir yo pe makila wana eza ko batela yo moyen bango bato baza libanda ya alliance wana bakoka yo ezate amen amen. Alors wana eza ba moko ya ba alliance oyo toza kotanga. Donc tu es koloba lisusu ke tolobi Dieu est l'initiateur de l'alliance avec l'homme. Donc mutu tem taluka nzambe ndem taluka mutu. Terme na dit pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime. Na ko rappeler yo que yote oluka nzambe mais nzambe atikaka bon nzambe na ye aye ko luka yo bisika yo zalaki. Atoza kolala na etoko ayeti na etoko na ko luka yo. Atoza kolala na école likola baba ozaki ne sika kolala te na ba mesa wente ayeti na ba mesa wente wana ko luka yo. Yende nzambe aluka yo luka nzambe te nzambe nde mtayaki kosala alliance na yo amen. Donc yeba yango ke yo luka nzambe te nzambe mtaluka yo lokola nzambe mtaluka yo akomema ngambo na ye ya kolukelela yo amema ngambo ya bomoi na ngai. Comprendre nga asana tina amema ngambo ya tina nini ya lukelelaka yo parce que ye mtalukaka yo ngambo ya alliance wana evandi na maboko na ye na nzela na makila na Yesu papa Didier Kasenda te yaki alobaki la Bible lobi alliance wana bazingi yango na makila eza alliance pamba te eza alliance oyo makila nde ekanga yango tamba bengo na français c'est c'est-à-dire moni so ba kangi lupango oyo l'état ye akangi lupango oyo achango bakadena ata yo nani omegate. Donc eko fungwa makasu te pe fungwa ma il faut mukonza mboka acha mokoloto longola kadena na balongoli ata mutachaki kadena na tambola na lipapa mais lokola eza mokoloto ya leta mtolwaki sele yango e fungwa mate amen. To mona ngona na bazisika to uti o mona mtazana pharmacie na ye azana elongo entreprise ne moko activité ne moko sala kama ba kwa leta futite ali bata contribution ba yena ba soda commune ba yena ba soda hôtel de ville bazui kadenale babambi etikala bongo bakanga tote o lupangu moko be famille welelaka bongo sikoyo solution zo makate ba kuna balinge eza tata na boti bana 28 ya tiki lupangu moko wana za difficulté te yo boti bana 28 to ke tika lupangu moko sikoyo bana bakomi ko welela
bake na tribunal bo kuna bake na kalamu bo bake na tribunal ya Gombe ba kuna bake soki na wapi siko leta libo ba to kaza na makambo zwana nukade na kangana nulupango ngwana bongo sima to tala makambo wana sima donc tant bakangi ndenge wana yebaka ata oyo tata kulutu ofungola te. Donc Bible lobi les alliance na biso na Nzambe eza alliance o bakanga na makila. Tango na mutu na yo eza alliance pamba pamba te eza alliance motuya. Alliance wana mutako simba te ata balobi o tata mwasi na biso nde yende mokonza bandoki ya yolo. Na alliance wana akokoka te. Po alliance wana bakangi yango katikati na makila eza alliance pamba pamba te. Donc Nzambe alukaki oyo lukaki Nzambe te ndenge tolobi. Pe na babikela munyoso o Nzambe akeli. Moto nde muto azalaki na motuya koleka abikela mu nyonso. Nzambe akeli mapata, akeli mabele, akeli mai, akeli zamba, akeli banyama, akeli moto, akeli mopepe, akeli na oyo ko bakisa wana. Nyonso wana Nzambe mtakeli amu. Mais na babiloko wana nyonso to Nzambe akeli. Muto aza plus important eloko o to pe muto aza plus important ezali moto o babengi l'homme c'est-à-dire azala mobali azala mwasi na katikati na ba créature nyonso Nzambe akeli yende muto azali plus important yende muto azali plus important. Donc l'homme est plus important de toutes les créatures que l'Éternel a créées. Moto nde muto azali na motuya. Montez azali na motuya. Yango no moni Satan le diable. Donc ye makamuna ye kanda na ye. Kanda ya Satan ezana Nzambe te. Kanda ya Satan ezaba nyama na Nzambe te. Kanda ya Satan ezali mai te ebale te. Kanda ya Satan ezali yo na ngai. Vous comprenez? Parce que na bikela munyo surtout oyo Nzambe akeli. Oyo Nzambe alingaka plus c'est l'homme. On le dit amen. Amen. Est-ce que vous comprenez maintenant? Amen. Na babikela munyo soto Nzamba kela. Oyo Nzamba lingaka koleka eza moto. Donc yo na ngai eza moto. Yango na siko Satan atango Nzamba bengani na likolo. Tango Nzamba bengani na likolo siko kanda na ye. Ola kipenza mabite ye na okoma kuna te na okokate. Si on a quelqu'un à côté, on est soit motema ya Nzambe. Vous comprenez nga? Donc côté on est soit motema ya Nzambe na soit isa Nzambe motema. Donc Satan a baluki aye vers moto akiti na se aye vers l'homme. Nde ya mwana omoni makambo place bandi. Aye nyoka na jardin. Aye bisi ya lobi. Nzamba lo omoni mbumo ya. Yepe Zimbuma akati. Ole suka kaka na ye moko ndenga kata ki mbuma na ye wana mbuma ngo pesa ali etikali ndambu akeko luka tonton wana. FC tonton Adam. Ndeli. Ngala nya mbuma yo oli ate. Ali so mbuma Adam pe ali. Adam pe su mususu bazo mbuma ngo boli ba ile ya mobimba. Ba ile ya ndambu. Ye pa mbuma ngo ya ndambu asai nini? Ali. Kaka na ndambu wana mokili ekufi papa dit vaccin alliance. On comprend? Donc atezalaki na mbuma mobimba te atezalaki ya ndambu lokola ezalaki kaka alliance ya mwana efalaki kaka alia na kolia wana nde place makambo ebebi nde place kokomi na question na biso ya pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime. Nzambe alobaki kosimba te Nzambe alobaki kolia mbuma oyo te. Soko simbi wana eza nzete na bomo soko lie mbuma oyo obebisi mais ye bebisi ba bi olia azwi pe mbuma alie ne place makambo ebebi donc Nzamba ngana zaki na problème te ennemi ayende pa ina mutu ayeke mutu aza mutu oyo place Nzamba azoluka ko investir. Bon Nzambe na ye place on Nzamba azochama yele na ye azochama kasi na ye likolo na mutu siko ye lokola comprenaki yango alobi bon ngana kende kaka place oyo azochama yele ne na makanisi na bebisi nde yango olomoni l'ennemi ayaki mpona kobebisa parce qu'il savait que yo oza motu ya liboso na Nzambe yo oza motu Nzambe azokonte sur yo mpo Nzambe a investir
na katikati na vie na yo. Nzambe atondisa kati na yo. Yo na nzambe bosala bikamwa, yo na nzambe bokende mosika, yo na nzambe bokela. Lokola nzambe aza créateur, arendre pe créateur. Lokola nzambe azali mozalisi, arendre pe mozalisi. Ye koyeba yango aye ko bebisa alliance ya yo na nzambe. Yango na moni ba question komi pona nini tozomona boye au moment où nzambe alingaka biso, nzambe alingaka biso, nzambe akelaki yo mutu, akelaki yo po yo o dominer. Yango na moni loko ngana bengi ko investir. Nzambe achaki nyonso kati na yo po yo dominer surtout, yo o régner surtout. Nzambe asali yo dominateur. Mutu aza ko dondwa likolo na makambo nyonso. Nzambe avanda asala ko po ya vanda be asepelaka na misala o ya tie kati na oyo pozo sala yango. Avanda katala ka bibo oyo ngana nazuma kanisi na ngana tie confiance na epai na ye, epai na moto na tike na kati na jardin na yebiki ako entretenir jardin biki ako prendre soin na yango. Mais l'ennemi aye abaluki na moto wana. Donc nyonso tout pour nuire à Dieu. Donc en quelque sorte c'est comme si abibo nazo venger tato. Le roi tato a bengani ngana likolo ça va ngana kei na ke pamba te me na kei pona venger ko bengano ya bengani ngale akiti na mutu ay pona ko nuire mutu na ko yebisa mutu moko vengeance c'est ça qui to côté. Vengeance c'est ça mabe, vengeance c'est ça nzambe te. C'est vrai na vie to kutana na makambe belé. C'est vrai na vie okosala mutu bolamu. Mais mutu pas ko bima na un grand ndenge to lobia wa. Pourquoi souffrons-nous? Donc mutu pas ko bossa na na seconde bolamu sala e. Mutu pas ko bossa na e a changer na ye. Mais yo ko venger te pour vengeance c'est ça nzambe te. Les ennemis mtayaki na moya moni nzamba lobia botikela na makambo wana. À moi la vengeance, à moi la rétribution. Nzambe ye moko a s'occuper nango. Yo ko ça la vengeance c'était. Maman sœur moko azaki na copain. Azaki na copain na ye. Copain wana azaki famille pauvre. Sœur wana sikoyo copain wana za kotanga. Sœur wana pe azaki ne prendre na ba moyen te. Alors copain na tanga za kotanga azaki mayele. Sœur wana bibo so na to neto lingani yo zo ke classe na pena ke classe yo za na ba difficulté minerval. Loko za ba difficulté minerval ngambongo ba ndo pesa ne pa na biso. Ngala ba ndo pesa yo ofuta na minerval. Comprendre nga bien? Yeso ba pesi mbonga minerval, yazo ka mbongo. Apesi copain na afuta classe. Donc moyen que na rasu classe exact. Donc copain na zotanga yem tazo financer. So mbongo ezata talibe nana nini? Nana saki azu saki kwa kote kaka saki kasi o ça les sessions, o ça l'examen. C'est on a besoin saki na yeba te bateki. O na ne logo boy. Yé pas cause de loko wana. Donc non soka ka po frère wana sa nini? Atanga. Na yo so frère wana pas za mayela ko yé mo za conscient que ngana une famille pauvre. Dédé donc mo bulu na kana mutu na le loko msute. Alors yé pas forcé à tangi classe à Silis. C'est raison ça la ba démarche wana no soto to teka saki. To teka logo boy yo futa minerval. L'esprit l'esprit Yaliba ayebi que un jour so que simbi ngai mo na ko lia bambuma ya busala ona na loni ezala bien ma parole eza bien que bambuma musala yo mo loni yo mo ko gérer l'affaire yo mo ko gérer la situation eza ki to lengi bien tuna mama Christine ba simbi ça ka Bible mais le Bible il me ça va dire tu n'as qu'un jour à la neuf mais mon bozo la bien neuf mais mon boy oh ma tescali aux okita mais où t'as la Bible on comprendre et ça la bien dans ce bisao c'est roi na sali ba effort nyo so ko ça frère wana pas ici licencié na droit Etio azui musala na compagnie elengi ya bien ya propre ya kitoko salaire malonga
Mon sous ça va me dire boyer passer. Bon mon ninga na tanga trop. Mais l'homme de pseudo. Bon mon ninga na tanga trop. Il faut pas la moi si oyo. Atanga trop. Au mon ninga niveau ça la c'est boy. Et aussi mal. Donc yo comprendre les gars quand il faut pas la moi si ya ba. Eh! C'est rona amela poison oh asani. Voilà, on a l'histoire. Mais on peut en aller à la musique à Maboya. Donc, on a bêté, on l'a reté, on a rebêté l'homme pour nous. Nebisio, Serwana Alela, à comment Moukié Boyassi là. Frère Akei. À quel moment on a licencié? Bah, peut-être qu'on a licencié là. Babala ni bon, on va licencier. Nebisio, Marajoana. Souka na mariage. Mais avant le mariage, frère a une invitation. Au monio, au edanga trop. Au sala mingi ponanga. Au sala mingi ponanga. Na reconnaissance Sandra, na reconnaissance. Yo ka sorta ma reconnaissance. Na reconnaissance ya mwana muni ko osanga te invitation ya moyo oya la fête nga na obala mais yo amutu na ngai quand même to passa ba bon moment yela so gâteau d'anniversaire donc ngai na tala ka gâteau na fête bi na bi yo mpe ya kina na ba compte c'est vraiment pas une invitation bi merci que passe bien son bi gâteau hein gâteau ne beta ba mo. On comprend, hein? Gâteau qui est bêta par l'escalier. C'est on a zeli ba nous sur sa côté na fête. Yes kwa zo yana gâteau na ye. Na zo so ba camarade ya tonton no ba ye ba kali masolo. Ba camarade ya so nani o ba ye ba ka masolo. Fête changer comme on dirait de kolo fête ba tellement ba bêta maboko ba bêta ba kankundu. Ba mususu ba bi moi so a motema. Aye tia wa ye pe na gâteau. Bon gâteau mo tala mulaya. Aye va déposer gâteau fête avant dina épée. En place aye ba ngina ba taper si bambote ande kala moite. Ande ya bien. Pas fête comme c'est bon, si quoi il faut tout kata gâteau ba marier ce ba ba leki ba no kata gâteau. Ba kati gâteau ba di kolia fête pesi la raté. Et si c'est wana kena. Nazo bisa obatu nyoso baliaka gâteau na fête wana. Bakufa. Oya kufa te ya résistant matikala na ba défaut na nzoto. On comprendre hein? Donc ba oya bazaki nzoto pete basala nini? Bakufa. Pas nini? Ko serwa na ko empoisonner gâteau wana. Donc batu bakufa na après fête wana ba bibembela nana. Donc y est empoisonné fête. Donc, il y a une vengeance. Et ça m'a dit. Le diable, le colantamba, qui est à Saïdini, à Balou qui veut Poutou. À Binga, il faut que nous kaka mutu oyo. Parce que Nzamba Zuma yele na yema kasi na ya chekat na mutu. Donc, mutu a confiance ya Nzambe. Mutu oyo ne Nzamba zo sepela na ye koleka ngai. Yeyo. Yamano moni le diable a yé pour bisoto souffrir. Aye pour na kokabola relation ya biso na Nzambe pour na nuire ko embrouiller relation ya biso na Nzambe pour biso to banda ko mona ke Nzambe ndaza mabe au moment où Nzambe aza mabe te Nzambe aza malamu Nzambe aza malamu bato alia gâteau na petro na bakufa bakufa te batikala na ba défaut abeli so ga VC so linde ba maladi ni rolanda na simana na yete mais en tout cas ebele nde bakufaki. Pour vengeance, il fallait qu'elle se venger dans ma bé oyo et comme la qui est dans ma kambu oyo et comme la qui est. Soigner relation na yo na Nzambe. Soigner relation na yo na prochain na yo. Soigner relation na yo na ndeko na yo. Soigner relation na yo na Nzambe. Dans la passé na yo et koki koza la condamnation pour na yo te. Papa dit alors yo dimanche. Passé na yo koza la condamnation pour na yo te. Yesu ase ayaki. Jésus a versé son sang. Yosi bomo ina yo pesi na Yesu.
Yesu aye alobi les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles. Et toutes choses sont devenues nouvelles. Makamuno se komi ya sika longola makanisi ya kala. Longola makanisi ya kala. Parce que Nzambe oyo toye lelo ko adore awa. Nzambe na tanga yaki na alliance na ye na biso, tanga yaki na relation na ye na biso. Nzambe soka ye na biso ayaka na nyonso mbala moko. Nzambe ayaka na cortège na ye ya bozui. Nzambe ayaka na cortège na ye ya oyo za na ngoposa, oyo lingi. Ayebi ki na parcours ya bilo bale ozana besoin ya boye ozana. Eza lokola mobali na mwasi babalani. Mobali wana ayebi ki mwasi ya mwana batonga na kena ye, ozana besoin li papa. Aozana besoin ya hasa la suki, aozana besoin ya soki ba ekotala ya somo la pe mutu koka, ayebi biloko wana nyonso tu. Donc otia muninga na confort na bien, na nyonso koza malamu pona ye pe azala à l'aise. Nzambe na relation na biso na ye ayaki bongo, ayebi ba besoin na biso, ayebi ba pasi na biso, ayebi nini tokozala na ngo besoin. Et Dieu est venu avec tout. Aye na mon nyonso. Eloko moko ezangi te na relation ya biso na Nzambe. Eloko moko te ezangi na oyo biso tokoki kotuna epai na Nzambe, pe na oyo tokoki kosenga epai na Nzambe. Mabende ndenge tolobi awa. Mabende muteza ko isoler biso na Nzambe. Mabende muteza ko isoler biso na Nzambe. Nzambe nganya za na problème te. Na alliance na biso na ye, na relation na biso na ye, Nzambe aza na problème te, mais c'est le péché, c'est le mal qui nous isole de Dieu, qui nous sépare de Dieu. Au moment où tout ça a sali les souma, à mon aka on dirait Nzambe comme musika. Donc, au cas où on va Nzambe a pardonné au même, on va banandeni, on dirait Nzambe na matadi yo zana no kotoyo. Donc, au moment où musika maka donc, muno kona yo moko kaka oyo. Que soko fungolo bi Nzambe limbisa nga Nzambe limbisi. Mais au moment où on dirait Nzambe c'est l'erreur de ça c'est le mal. Eza de mabe, eza ko isoler yo na Nzambe. Entre temps Nzambe nde tata na yo, papa Didier Yembaka. Nzambe nde tata na yo. Yo ko panga eloko te po Nzambe azali tata na yo. Pourquoi souffrons-nous alors que Dieu nous aime? Ignorance, mutu moko alobaki awa. Kosanga koyeba mama falo na lobaki. Nzambe ndaza tata. Il faut yeba na papa Didier pareil na ba clause ya relation na biso na Nzambe. Na alliance na biso na Nzambe. Yo il faut yeba ke Nzambe azana ni pona yo. Yo il faut yeba ke Nzambe asala ni pona yo. Ata soki ye ennemi aye na kati ya jardin. Aba atuna ko est-ce que réellement ya solo, est-ce que alobaki pe bongo. Yo il faut yeba ke non alobaki yango. Ye ndaza tata na nga. Ye ndaza mosikoli na ngai. Ye ndaza mo bateli na nga. Ye ndaza mosungi na nga. Ye ndaza Nzambe. Ye ndaza oye baba nini yo zali